Alors nalobaka na bato, eloko ya liboso, zando ekotongama. Soki ozongisi bainterview na oyo, omona yango. Sikoyo zando ezotongama. Nayebisaka bato ke zando oyo Ngobila otonga yango mpo na ye te, eza te mpo na fin ya mandat. Nayebisaka aza na vision ya kosala biloko te, tosala mbangu mbangu mpo toloba bavote biso lisusu te. Azosala yango nati na français balobaka pour la postérité. La caméra, les travaux sont les témoignages le plus éloquents du travail de Gentiny. Je n'aurais pas assez de mots pour expliquer ça. Le chef de l'État fait ce qu'il fait avec son gouverneur. On a Elengesa, on a Kikwit, on a Mombele, on a tout ça. Zando oyo kozalaka visité na bato oyo baoyokaka Ngobila kaka na nkombo, bao baomonaka président Félix kaka na photo. Et moi, je préfère ne rien dire, que ta caméra puisse circuler et montrer aux autres ce que le gouverneur. Eloko totie ya kisi ya monene awa, discipline, na respect ya mosala. Donc kisi wana, soki oza nango, omona makambo nyonso ekende. Merci pour la confiance, excellence. Comme j'avais dit et comme je ne répète de le dire, s'il y a des gens à qui ils ont donné de l'argent pour des promesses d'obtention de lieux, des magasins ou des étals, qu'ils aillent récupérer cet argent parce que c'est des escrocs. J'ai même dit, le jour où vous allez avoir quelqu'un au téléphone, c'est le gouverneur Ngobila, c'est le chef de l'État qui vous appelle pour des histoires de marché. Ne croyez pas parce que c'est pas ce qu'ils vont faire. Donc c'est normal que les gens ne puissent pas croire parce qu'ils n'ont pas vu. C'est ça dans la nature de l'homme. L'homme ne croit que quand il a vu. Pierre a dit au Christ, je voudrais mettre mes doigts là-bas dans vos plaies pour croire. Ça remonte à combien d'années? Ils se sont dit que Gentiny Ngobila Mbaka réellement, c'est le véritable bâtisseur de la vision du chef de l'État. Le marché central contiendra combien de personnes? Bon, le planning est fait pour 45, 47, 42 000 personnes. Le nouveau marché répond à tous les problèmes qu'on avait avant. Les problèmes sanitaires, il n'y avait pas de toilettes. Il y avait une latrine quand nous sommes arrivés ici pour démolir. Aujourd'hui, nous avons plus de 100 toilettes prévues. Hier, on n'avait pas de chambres froides ici dans ce marché. Aujourd'hui, nous avons des chambres froides. Aujourd'hui, nous avons des espaces pour les sapeurs-pompiers, ce qu'on n'avait pas hier. Aujourd'hui, nous avons des espaces réservés aux banques, ce qu'on n'avait pas hier. Aujourd'hui, nous avons des espaces réservés pour ce que les gens appellent couramment espace nourriture. Nous sommes au grand marché central de la ville de Kinshasa, autrement dit à Lingala, Zandu ya Munene. Nous sommes avec le coordonnateur Emani Poutou. Monsieur Emani Poutou, je voulais quand même vous donner la parole d'expliquer le peuple congolais, les Kinois, où en sommes-nous en ce qui concerne la construction du grand marché de la ville de Kinshasa. Non, merci Peggy pour la parole, pour la énième fois où tu accordes la parole. Les travaux avancent comme prévu, avec le même rythme avec lequel on a commencé. Et aujourd'hui, nous avons fini complètement tout ce qui avait fondation. On a coulé tous les bétons qu'il fallait couler. Et nous sommes là où nous sommes présentement, nous sommes au troisième niveau. Donc le dernier niveau du bâtiment, du grand marché. Alors je voudrais expliquer aux gens, à nous, à ceux qui nous suivent, c'est que le marché central, dans son ancienne configuration, va être récupéré. Où on a des colonnes avec ce qu'on appelait champignons et les étals en bas. Mais tout autour de cette zone centrale, nous avons les magasins, nous avons les chambres froides, nous avons des entrepôts. Et là où nous sommes sur la partie où il y aura les chambres froides. Donc la construction continue, comme tu peux bien voir. Là-bas, là où il y a les magasins, nous sommes déjà au deuxième niveau. On est en train de préparer pour couler le béton du deuxième niveau. Et plus bas là-bas, nous sommes au niveau du rez-de-chaussée. Les longrines sont faites et ça va couvrir comme ça et ça va avancer comme prévu. Le marché central contiendra combien de personnes? Bon, le planning est fait pour 45, 47, 42 000 personnes. Avec des espaces qui seront libérés pour que si jamais quelqu'un voudrait s'ajouter, puisse s'ajouter. C'est comme ça que vous avez suivi sur une interview, le gouverneur de la ville parle de 80 000 personnes. Donc la conception est faite de manière à ce qu'il y ait de l'espace pour circuler, pour que les gens puissent traverser une zone à une autre sans problème. Mais après le marché africain, le marché congolais, le marché kinois que nous nous connaissons, c'est quand même la proximité, être proche de l'autre. La particularité, c'est quoi par rapport à d'autres Ah oui, le nouveau marché répond à tous les problèmes qu'on avait avant. Les problèmes sanitaires, il n'y avait pas de toilettes. Il y avait une latrine quand nous sommes arrivés ici pour démolir. Aujourd'hui, nous avons plus de 100 toilettes prévues. Hier, on n'avait pas de chambres froides ici dans ce marché. Aujourd'hui, nous avons des chambres froides. Aujourd'hui, nous avons des espaces pour les sapeurs-pompiers, ce qu'on n'avait pas hier. Aujourd'hui, nous avons des espaces réservés aux banques, ce qu'on n'avait pas hier. Aujourd'hui, nous avons des espaces réservés pour ce que les gens appellent couramment espace nourriture, qu'on n'avait pas hier. Donc, ce qu'on appelle chez nous les mamans malewa vont se retrouver à un endroit bien propre pour vendre. Donc, il y a beaucoup de choses qu'on n'avait pas hier, qu'on va avoir aujourd'hui. Déjà en termes de superficie, c'est 80 000 mètres carrés de bâtiments, ce qu'on n'avait pas hier. Aujourd'hui, hier on avait des magasins au rez-de-chaussée. Aujourd'hui, nous avons des magasins à trois niveaux. Donc, j'ai envie de dire, tout est différent. Et en dehors de ça, pour la sécurité de? Oui, la sécurité, on a prévu les caméras sur tout le bâtiment et aussi on aura une sécurité de gardiennage des humains pour accompagner la caméra, pour rendre plus efficace la sécurité. Et pour l'assainissement? L'assainissement, tout est prévu. Tout est prévu. Il y aura des gens, il y aura des espaces où on va stocker les déchets pour qu'enfin, dans la nuit, on puisse les évacuer. Ici, le grand marché contient combien de magasins? 630. 630. Waouh! 630 magasins. Vous nous rassurez que au mois de décembre, le chef d'État va inaugurer le grand marché? Non, la décision du chef de l'État de venir inaugurer le marché dépendra de lui. Mais ce que moi je rassure, c'est qu'à la fin de l'année, le 30 novembre, on aura le marché fini. Le 30 novembre? Oui, mais après, le chef de l'État pourra venir le 1er décembre, le 3, le 4, au mois de janvier. Et ça, ce n'est pas dans mon ressort. Ça reste dans le chef du chef de décider duquel jour il voudra inaugurer. Mais à la fin de cette année, j'avais donné rendez-vous, le bâtiment sera fini. Merci beaucoup, monsieur Emani Poutou. Je vous laisse parler avec le partenaire, les autorités qui n'ont pas cru à Gentiny Ngobila Mbaka. Aujourd'hui, ils se sont dit que Gentiny Ngobila Mbaka réellement, c'est le véritable bâtisseur de la vision du chef de l'État. Bon, ceux qui n'avaient pas cru, après, vous savez, moi, je ne vais pas les blâmer. Moi, je comprends. Je comprends pourquoi ils n'avaient pas cru. Parce qu'ils n'avaient pas vu. On a dit, nul n'est prophète chez lui. Moi, aujourd'hui, je comprends correctement que les gens ne puissent pas croire à Gentiny. C'est normal. Le Christ, personne n'a cru à lui. Bon. Alors qu'il ressuscitait des morts. Les gens n'ont pas cru. C'est normal. Donc c'est normal que les gens ne puissent pas croire parce qu'ils n'ont pas vu. C'est ça dans la nature de l'homme. L'homme ne croit que quand il a vu. Pierre a dit au Christ, je voudrais mettre mes doigts là-bas dans vos plaies pour croire. Bon. Ça remonte à combien d'années? La caméra, les travaux sont les témoignages les plus éloquents du travail de Gentiny. Je n'aurais pas assez de mots pour expliquer ça. Le chef de l'État fait ce qu'il fait. Avec son gouverneur, on a Elengesa, on a Kikwit, on a Mombele, on a tout ça. Bongolo, tout ça. Et moi, je préfère ne rien dire, que ta caméra puisse circuler et montrer aux autres ce que le gouverneur fait. Le Kinois, le Congolais de la diaspora m'ont demandé de vous poser cette question parce qu'ils ont soif de savoir comment est-ce. Vous allez procéder. Ah, pour les allocations de place. Non, comme j'avais dit et comme je ne répète de le dire, s'il y a des gens à qui ils ont donné de l'argent pour des promesses d'obtention de lieux des magasins ou des étals, qu'ils aillent récupérer cet argent parce que c'est des escrocs. Oh. J'ai même dit, le jour où vous allez avoir quelqu'un au téléphone, c'est le gouverneur Ngobila, c'est le chef de l'État qui vous appelle pour des histoires de marché. Ne croyez pas parce que c'est pas ce qu'ils vont faire. Le moment venu, il y aura un communiqué qui sera adressé à tout le monde. Par la voie des médias pour vous dire voici les conditions pour ceux qui n'étaient pas là au marché avant. Parce que ceux qui avaient occupé les étals avant, les conditions seront différentes. Parce que le marché a été construit d'abord pour eux. Donc, qu'ils soient patients. Comme je leur avais dit d'être patients, on est en train de construire. Qu'ils prennent leur mal en patience. Le moment venu, ils auront l'information et ils sauront comment faire pour venir remplir les conditions pour acquérir des magasins et des étals. Oui. Un petit mot à dire à l'autorité Gentiny Ngobila Mbaka qui a placé sa confiance en vous. Et aujourd'hui, voici le grand marché est en train de se construire en bonne et due forme. Je dirais pas un mot, je dis deux mots. Merci pour la confiance, Excellence. Et quoi? C'est tout. Deux mots. Merci et pour la confiance. Oui. Bandeko ya diaspora, mwana mboka Emani Mputu azali mpe moko ya bino badiaspora. Mokonzi ya mboka asengaki na bino badiaspora bozonga na Kinshasa, boaccompagner ye. Mwana mboka Emani Mputu atiki mboka mondele, atiki mboka Maria, atiki Londres, aye kosouffrir na bamoi oyo mpo na kosalela mboka à travers collaborateur direct ya chef de l'État Gentiny Ngobila Mbaka, oyo aplasaki confiance na Emani Mputu. Yo oza mpe diaspora lokola ngai Ngobila, napesi yo mikumba ya bachantier ya ville ya Kinshasa. Mwana mboka Emani Mputu, nalingi osolola na bandeko na yo ya Londres, mpo Londres ebengaki awana masala biso mwana Londres wana boye na boye. Ngai anglais nayebi bien te, mais nasengi quand même na yo, mwana moke oyo aotanga kelasi na Londres ba wana, papa ya mwana classe na biso, ye moto aotonga zandu oyo à travers bénédiction ya chef de l'État oyo apesaki puissance na Ngobila. Lelo, tala lelo oyo ngai na yo na moi makasi boye mpo na intérêt général, mpo na intérêt ya poche na yo te. Na rappeler bana Londres, parmi bana Londres ya solosolo oyo baboya corruption, mwana mboka Emani Mputu ali. Nakumisi ye te, eza nango vérité oyo nayebisa bino, mpo ye alingaki nde mamba TV te, ye alingaka mamba jalelo te. Mais soki mutu aosala mosala malamu, tala ngonga koremercier ye yango oyo, mpo ebele bafingaki Ngobila, Ngobila zando atonga te, Ngobila lie mbongo. Tala lelo nyonso oyo gloire na bino bakinois oyo bopesaki confiance na gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka sous la bénédiction ya tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Natiki osola badiaspora na anglais. Thank you for the opportunity. As I said long time ago to you guys, Congo is our country, Congo is our motherland. So every single of us who's abroad, I think it's time to come back and lend our hands to our authorities so that we can achieve great things for our population and great things for the future generation. So this is for you, and it's me, Emani, talking to you guys. Take the opportunity. You should come. I know it's not going to be easy. I know life is not the same like in UK or whatever where you guys are, but for the sake of your country, you guys need to come back and lend your hand. Thanks for listening and stay blessed. Merci beaucoup. Thank you very much. Tokomi na suka, mwana mboka Emani Putu. Prochain rendez-vous dans 2 mois. Te France. C'est 2 mois pour yo kendaki. Te France solo surprise ya butu. Ok. France solo po bachinois baotonga na butu, mena omona te. Eya foto ya pena butu mo totala. Mais osala nde na ndenge mabe bete na koti vie privée na yo te. Po ekomaka ntongo, midi, pokwa zandu. Ekozala na famille na bana. Donc concentration mobimba ekóma nango kaka zandu. Donc vie atake papa, atake parent, namoni bana bazo comprendre, po bino bana batangi babotami na poto, c'est compliqué na biso bana Kisasa. Te, bana namonaka bango, namonaka libota na nga chaque fois. Et puis bayebi mpo nini naza awa. Justification monene koleka babéton oyo eza te. Mais nayebi ke obengaki gouverneur, apesa autorisation, okenda bi te, esala mosala. Te, après apesaki autorisation, après apesaki autorisation. Merci beaucoup. Tomona suka, tomona loba ya suka susu na bamama. Te, bamama bazala calme. Ndenge nayebisa bango, rendez-vous eza le 30. Donc tokutana awa le 30, tokolekisa mwa avant midi moko ensemble mpona tolakisa bango zando ndenge ezotongama, mpo bamama bakoka koconceptualiser projet oyo, bakotisa yango, batiaki yango na mitema parce que il faut batia yango mpe na babongo na bango. Ah, dans les 30. Nabeta sete eloko opesi bato esu misala, donc obengi bamaçon. Bamaçon oyo ayebi kaza bon maçon, aya, tozosala misala maçonnerie awa. Aya, totonga zando na babrique rouge oyo omonaki wana ya Kwilu-Ngongo wana, mpo il faut ezala kitoko, il faut ezala propre. Alors il faut ezala bato bayebi mosala. Oyo ayebi ka maçon te, oyo ayebi ka ayebi ne kosala te, aya kotungisa bato na porte te. Merci beaucoup, bana Kinshasa. Merci na confiance oyo bopesaki ngai. 2 mois nazalaki libanda, boyebisi nga Pegi, zonga rapide, yambela biso Emani Mputu, mpo ngambo nalakisa bino banda na volume 1, ntango zando ezobukama, ezobukana, Messi Hassan atiaki teti, zando ebukani mpo na intérêt na yo na ngai. Tala lelo oyo, tala lelo oyo. Mais nayebi te, mwana mboka Emani Mputu, yebisa biso vérité, mpo bino bana Londo bolingi kisi mingi. Lelo bobukaki zandu, bobimisaki banyoka, bomonaki nani, banguma, makambo ebele ebele sur le plan spirituel. Awa boloni, awa babeto etiami na butu, mo bichebichebe ezalaki te. Non, totika kozala na te. Natuni kaka. Tosala misala, Pegi. Te, natuni kaka, mpo ntango kutu ya Mobutu, zando obuki yango na badifficulté, yo sozalaki na kisi te, mais lokufa mpo banguma bato awa, yo obuki, obimisa bango, bakufa awa. Mpo osali zandu, bosali zandu ya sika, esenge otie mpe bichebiche. Eloko totie ya kisi ya monene awa, discipline na respect ya mosala. Donc kisi wana, soki oza nango, omona makambo nyonso ekendeli. Mais natali na mosika événement oyo elekaki, bakino basepelaki, même ya diaspora, ntango oyambaki gouverneur ya ville ya Kinshasa mpo oprésente ye misala oyo ye atindaki yo osala, surtout na batali marché central ya ville ya Kinshasa oyo tobengi zando. Baimpression na yo mpe baréaction na yo ntango oyambi mokonzi na kuzu, ayebisaki yo nini? Mpo bato ebele bakanisaki yango ndoto, mpe ezala bandeko ebele na bayi politike, na bandeko ebele bayi baentourage esongolo pakala, lelo bakomi kosala tubela ke ah, Nzambe elimbisa biso, mpo tokaniselaki Ngobila mabe, mpe tokaniselaki mwana mboka Emani Mputu mabe mpo na mayema tali zando, surtout baye bayi politike. Lecture nini okosala ntango oyambaki mokonzi na quelque Kinois, badéputé, bato na ndenge na ndenge batali misala, charge oyo yo oza na yango ya ngambu oyo okala mingi te, mokonzi ya mboka akoinaugurer yango avec impact na idéologie? Bon, merci kozongela nga lisusu. Nayesaka na biso, ozowumela, oya okuta moko mosusu zando esila. Sisi. Donc tosalaka mosala nde basengai biso. Ezalaki visite ya liboso ya gouverneur na chantier na ye. Ezalaki na mois de mai awa kaka, il y a peut-être 2, 3 semaines passées. Ayaki amona ndeni misala oyo ye apesaki biso mokumba ezoleka. Asepelaki komonaka ezo avance, mais banda mokolo wana na lelo, eza lisusu na avancement mosusu esalami oyo ye mpe na namoni te. Yo caméra na oyo omona, eopesa sango. Mais sinon, ka ndenge omoni, eyaka zemi, ndenge nalobaka, zemi emonani na miso ya bato sikoyo ba 5 mois déjà. Donc akala mingi te mwana obotama. Gynécologue abi zemi eza bien, ezo santé nango eza malamu. Donc ndenge omoni, mais eloko moko esali kaka mpasi pare na cité. Batata bazemi oyo bakomomonana deja, bato bakomo bafi wana azalaka mwasi na ngai. Ndenge tokomoyoka. Mais bon, biso tocontinue kaka koentretenir zemi oyo, mwana abotama na 4 mois ndenge tolakaki. Merci beaucoup ndenge vraiment opermettaka ngai na kozwa bainterview na baexclusivité mondiale. Tobanda yango depuis ntango tozobuka zando. Maloba moko ozongelaka yango mingi, oyo bakinois mingi na badiaspora basepela nango, obimisaka na monoko na yo bike Ngobe atongi zando oyo mpo na ye te. Oh, nakamwe, mais Ngobila aza politike ti, boza honneur na ye ti, mais orke maloba yango ezalaka mwa enseignement bandela su vocal wana koloba. Bon, nanda koloba zando d'abord ezali mobembo moko molai. Ezalaka kaka te osangisi bisaka na yo, ovoyage, okei, il faut olaka mwasi, olobake na ke yango. Napesaka yango réflexion ya zemi. Mwasi azwi zemi, bato nano bamonaki yango te, ezalaki misala oyo tozala kosala na sa mabele. Sikoyo ebimi libanda, zemi ekoli. Alors nalobaka na bato, eloko ya liboso, zando ekotongama. Soki ozongisi bainterview na oyo, omona yango. Sikoyo zando ezotongama. Nayebisaka bato ke zando oyo, Ngobila otonga yango mpo na ye te, eza te mpo na fin ya mandat. Nayebisaka aza na vision ya kosala biloko te, tosala mbangu mbangu mpo toloba bavote biso lisusu te. Azosala yango nati na français balobaka pour la postérité. Nalobaka na azotonga yango mpona bana na ye, bakoko na ye na bawana oyo bakoya, parce que na garantie décennale ya bâtiment oyo na suite mosusu eza 150 ans. Mais banda lelo na 150 ans etikali, tu penses que Ngobila ozala vivant? Asi akufa. Bana Ngobila boti, moko mpe teka ozala vivant. Ni président Félix. Président Félix azala asi akenda. Ngai na yo mpe tokende. Mais zando etikala. Peggy, eza 150 ans. Biso nyonso oyo toza lelo, tokovanda te na les 150 prochaines années. Donc tata mokonzi nde nalobaki, apesaki gouverneur énergie lokola courant, tonga yango mpo etikala. Omoni lelo tozalaka na fierté ya kokende otambola na Égypte, totala bapyramide oyo bato basalaka, tomona te, toyebi te. Zando oyo kozalaka visite na bato oyo bayokaka Ngobila kaka na nkombo, bao baomonaka président Félix kaka na photo. Nde zando eza. Sikoyo tosola nanu vraiment. 2 mois nasali libanda mboka na ye, namoni makambo to échange miso, komi vertige awa, toza na 4e niveau. Ah, place totelemi, toza na troisième niveau ya zando. Ya zando. Oui. Ndenge zando eza na 4e niveau. Eza trois niveau. Ah, toza na suka déjà. Ah, suka. Eh, tosuki déjà. Awa esi esili. Donc partie oyo ya zone logistique ti kuna kota partie administration esili. Donc oyo partie ya zone logistique, tokende nano malembe, oyo zone ya partie ya logistique. Na se place omoni na rez de chaussée ya place toza, eza place bachambre froide ozala yango, place tobengi yango zone logistique na baentrepôt, place bacamion ekobando ya etiki biloko, ekoti na kati ya baentrepôt, ekoti mosusu na chambre froide. Motuka pena ekota pena tia? Te, motuka te, camion. Camion. Na lingala mpenza. Camion pena minene pena. Ebanda okota Rwakadingi, avenue de Marais, eye etiki biloko, edécharge, ekoti na baentrepôt, ekoti mpe na bachambre froide wana na rez de chaussée. Donc ngai na place totelemi, toza na troisième niveau ya zando. Awa place oyo omoni oyo ekozala kaka polele boye, tokobenga yango espace oyo bato bakokoya kolia, espace oyo bato bakoya kotambola mpo batalaka zando, mpo zando mpe ekoma eloko ya koya kotala. Donc zando mpe ekoti na plus ya basite touristique. Voilà. Merci beaucoup. Tokutana bino mbala nsima eza koya. Mwana mboka Emani Putu apesaka ngai opportunité ya koyambaka ye mpo na intérêt na bino. Bomoni ndenge tata mokonzi ya ville ya Kinshasa ayaki kovisite, asepeli. Bino mpe bakino bayi mboka bosepelaki. Ngai nauti libanda ya mboka, totali yango na mosika, esali badiaspora plaisir. Yango toye awa. Awa toza na troisième niveau ya zandu. Tala mopepe. Nzoka nde en dehors ya mama toteka na zandu to papa toteka na zandu, okozwa mpe mopepe awa, osomi mwa jus oyo mpe na madame. Zandu ekomi so parmi basite touristique. Anga Ngobila sikoyo ya boye, yo tocombattre Ngobila, tocombattre Ngobila. Ah, est ce que okokoka? Nga na nanga moto ya motu te, mais na oyo tofélicité Ngobila. Vrai ou faux?